Voilà, bozomona bana mikili, bana Belgique, bana monde entier, Odilo Mampuya, Luande Indi, pasteur balati bina bilamba ya matanga. Donc, sœur, maison ya nani? Si franchement, pasteur Walesa, na pena désolé. Nde nazwelaka ye na ndima ete ye moto akosala makambo wana. Ngai nayebi ye abikisa bato, me na kama akoki obikisa Suzi te après alobi bilobaloba. Donc naa désolé nao vraiment, naboya oloba mingi mpo eka oyo ofingi pasteur lisumu yango naboyi, me naa désolé. Misanyao, misanyao, oyo mwasi ya sango. Mes condoléances. Message ezali? Naa na message aloba te parce que naa na pasi. Oyo akufi aza ndeko, aza famille, donc. Oyo eza tisani ya matanga? Eza uniforme ya matanga vraiment. Bana Ngola, bomona toa liboso ya Mama Monike awa, libanda Mama Monike yango oyo, bomona plein, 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 plein ya bato. Donc kati eyindi. Donc Ricardo Sumbolo bine. Nalobaki déjà kaka oyo conseil na kopesa pasteur. Bible elobi: "Ne touche pas mes oints." Mais nga na touche ma pasteur, na touche pasteur, nga na touche yango. Bible elobi: "Ne touche pas mes oints." Nga na touche pasteur po pasteur asali n'importe quoi. Toujours seulement liyeyo moto aorganize na ndenge ville. Pasteur Walesa alinga limbele, Suzi apesa na ye limbele te. Nini yango te? Alinga limbele ko apesi ye limbele te, yango kanda makasi boye, osilika makasi. Suzi aboyi na ye rodi na ye po aza deja na sida. Alinga limbele ko apesi ye limbele te, yango kanda makasi boye, osilika makasi. Suzi aboyi na ye rodi na ye po aza deja na sida. Aka sida yo aboyi awi bongo ntango yo ozala kuna bambuji mai na omona bato na bacikapa na yo tozala te. Babike vie osoyeli mabe, vie pasteur akotema mabe te, vie amotema mabe. Tosomona na église ya bino mona oyo ya boye te. Message eza kaka mawa, olela Susi aza mutu moko te. Pardon, vieux pasteur, kobimela na butu te na bakisi na, s'il te plaît. Nalobi kaka bakisi makasi. Toza olelaka Susi, tolela Susi po Susi ezalaki dernier passage na ye. Tosali na Susi na Angola 3 ans. Azalaki bien mpe mabe mpe na bato mosusu, mpe azalaki bien na bato, mais aza motu moko taki en fin te. Atikeli biso Bradley na bamama nyonso, bapapa nyonso, bayaya nyonso. Congo Promo defate, bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo, check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. Hugues la coiffe Ikote. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Icotain, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Icotain. Quelle beauté Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Papa. Nina. Nga nazali agent JB Service. Koli na bino ekomaki mpa na biso. Yebi mwana wana atambusanga combien de fois na baagence? Ye kutu ko nazelaka koli oyo nga nazelaka mpa na ye eza akufa batindela ngai mpe. Awa bato ya tembe basili. JB Service yango oyo Jose Baida ayebisaki yo awa eza te batindi oyo ezomonana te awa soki batindi bozwi koli na bino mbala moko papa mbala liboso yango oyo tozwa koli ya poto banda mwana kenda en tout cas JB Service Jose Baila ntango bebe kale ayembaka bapesaka nkombo ya mapasi mpo namonaka mpasi bapesaka nkombo ya bayila mpo nayilaka bato biloko na bango aza na raison biloko ekomi na Paris bazalaka na nini ya kotinda mais lokola JB Service akoteli bango na Paris Jose Baila akolemba bakolia bana Paris. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, y a rien en face. Donc Congo promo. Raf Ngindu nde. Raf Ngindu. Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo. Eza site oyo pena no number one. Donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na pesi vraiment bambote. Raf Ngindu le présenteur la force qui attire Congo promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Voilà, bonjour, bonjour, fidèle internaute, bonjour, ben, internaute tout bolingaka biso. Mode boulot, toza tosa boulot na matanga ya Suzy Ballon d'Or. Donc, baleli awa na Luanda, précisément na maman Monique, place toza na Sénèque, moi bomona toza na maman Monique. Bato baza plein na kati ya maman Monique, donc maman Monique yango wana mpona bayo bayebi yango te. Donc toza na maman Monique, place baolela matanga ya Suzy Ballon d'Or. Toyekabola mawa dernier hommage ta famille na ye oyo bazalaka na Angola. Et puis boyoka faire vrai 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 réflexion à propos ya liwa ya sœur na biso Suzy Ballon d'Or, vraie réflexion na boyoka pa ya bato bazalaki na ye avant daye et pa ya bato basavoura ye na ye, bato batambola ye na avant kufa na ye. Donc po malade ebandelaki awa, boyoka ba vraie réflexion nango awa na émission ya biso ya lelo. Donc toyekabola mawa, toyebisaka bino tozalaka na bino kaka te mpona bisengo, kaka mpona bafete, mpona baambiance. Donc tozalaka na bino na bamoment nyonso. Sikoyo toyekabola bino mawa ya matanga. Donc na profite napesaka mes condoléances na famille na ye, puis na master na nga Chancelier Kimboko. Donc là toi na maman Monique place toye kolegla ndeko na biso Suzy Ballon d'Or. Na si bo remarquer fiche yango wana, donc fiche ya Suzy Ballon d'Or yango wana place batie ye. Toza chez Dona Monica, place toye kabola mawa na bandeko, tozo bandeko ba interview bomona makambo tout ezoleka na kati ya maman Monique. Donc place toye na ndeko na biso. Merci na ba partenaires tout, Fabrice Nseka, boss américain, patron européen, patron angolano. Fabrice Nseka une fois de plus, boss américain, patron européen, patron angolano, David Lutete, Kelly Tsumbu, Odilo Mampuya, Xavier Lopez, Sœur na biso Lydie Maso Seluka Makambo, Willy Musheni, et puis Fabrice Mola, trop de palin mwana moura, trop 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 de palin mwana moura. Donc toyeso bandeko ba interview et puis bomona suite ya matanga lelo pe suite et fin. À propos makambo tozoleka na internet bomona yango lelo suite et fin. Donc merci sœur nanga Lydie Masosa, eluka ba faire, eluka makambo. Donc tozosala boulot kaka nde ezalaka comme d'habitude. Toza chez Mama Monique awa place toyesala mosala. Donc restez branchés, tozwa ba interview bomona ndenge organisation eleki na ndenge ya Angola awa. Merci. Voilà, nde toyebisaki bino tona matanga déjà, bozomona organisation eleki bien. Tomoni bandeko balati ba carte mpona kokabola mawa. Na famille ya Suzy Ballon d'Or oyo nazobandela nkombo une fois de plus, mes condoléances à vous, à toi mon ami, mon cher ami Chancelier Kimboko nana Ricardo Zumbe, Ricardo Zumbe complexe de Fabregas maestro towana bango na Enoch frappe encore la team Wata retirada toujours. Bango mpe bazalaki na Suzy Ballon d'Or, baa parmi bato bazalaki na Suzy Ballon d'Or. Toka baimpression na bango par rapport à liwa et puis na makambo oyo ezoleka na internet oyo edérange mitema ya bandeko basi ebele, surtout awa na Angola. Edérange mitema ya bandeko ebele à propos ya batémoignage. Nayebi te so eza ya faux ou ya faux, mais tokoyeba bango à travers bandeko bazalaki na Suzy Ballon d'Or, soki eza ya vrai to eza ba mensonge. Donc Ricardo Sumbe, boni papa? Kitoko neti na film. Oyo ezaka na ndenge ya vitesse mpo buka lelo lamba lelo yango toyeli bino système oyo buka lelo lamba lelo yango nde tokosala boye ti ba 20 heures awa. Bos tanga Rafu Ngindu aopostele ya matanga oyo. Oza nani mpa Susi Ballon d'Or, Ricardo Zumbe? Nazopesa nano mbote na maestro Fabregas, le maître de la musique africaine, na David Lutete, patron moko akanga na Congo mobimba. Mpo na Congo, soki oye neti Angola, moya kozonga boye eza te. Soki otali na David Lutete, okozwa transport. Soki oyaki na avion, okozonga na avion. Soki lufu mpe, ozonga na lufu. Merci David Lutete. Mais oyo ngai nangi naloba par rapport ya matanga famille Basuzi, nangi nayebisa bango kaka ke bafrançais baloba: "La mort n'est rien, mais vivre vaincu sans gloire, c'est mourir tous les jours." C'est-à-dire point ndenge eza wana, idéologie oyo nde toya boye. Toya na matanga ya Susi, toya na mpasi neti nga Ricardo naa na mpasi, parce que lelo so Susi aza na Ngola, c'est grâce à Fabregas le maestro. Fabregas amema nga na Susi le 14 février, le 14 février amema biso, le 8 mars, pardon, le 8 mars 2014 toya tokóma Ngola, nga na Suzi. Mais lelo nakoma yoka bamensonge. Pasteur Walesa, vraiment nga naza nakozala mpe petit frère no, nakozala mpe mwana no, mais Bible elobi: "Ne juge pas point." Mais nga na juge vraiment, na préféré na juge mpo pasteur Kutu Trésor aza responsable, aza marié, tadi aza marié. Kosali réputation ya bato na TV, nayebi te est ce que manganga wana vraiment azelaka mokolo Suzi akokufa po aya na église nango. Vraiment pasteur, eloko na koloba, pasteur, vraiment biso toza bana ya Nzambe ndenge mona yo, po mwana lio aza lio, mwana Nzambe aza Nzambe, toza biso nyonso eloko moko. Pasteur, eloko osali biso na Luanda, tosepeli te. Neti nga complexe de Fabregas, ne ya ma campagne Kanda Limité, décédé en Europe, nasepeli te. Kokosela Suzi makambo eza lokuta. O Putu Trésor amema Suzi na Ngola, n'importe quoi. Pourquoi bazala jamais mwasi na mobali? Jamais mwasi na mobali. Suzi aza mwasi ya Tade, abotana Tade. Nga nayebi yango te. Mpona koloba makambo eza lokuta mpe na église na chere bandimi bafandi, bozwi yango débat ya une heure du temps. C'est que dimanche wana le 31 bato bayaki mpona liwa ya Suzi. Pasteur Walesa, nga nayebi kolaka na lar, nayebi mpe ke bacorrompre yo te. Nini ekomeli yo bonganga ekeko wana? Maso bapesi ngango, nakopointa yango mpe esanga ekeko ya lokuta. Bozwi yango na ndako moko boye na Kingasa te, bozwi yango na Bumbu. Obumbu nde ezorenie na Kini. Seke bozwi ekeko wana na Bumbu boye mpo bosalir réputation ya Susi Balado. Ouais, Migenye Mala Presse, yo yebi ti ngai toyaka na monde ya deuil, matanga ya partenaire Suzi Ballon d'Or, Ballon d'Or, Ballon d'Or. Ye nabengaka efe ballon tant que représentant baretiradien. Yo moko oyebi ya Enek Frapelo, nakopela na mbote, première mbote na Post Life, la Pulga Cosa Nostra Totorina, kaka pamba boye lelive ballon bela koloba eza te. Mais Migenyema, bato ebele bawatala nano ngana linete kopasi eza ngai Enek Frappe. Mpasi eza kaka mpona bapasteur. Botika mensonge, boteya Bible ya vérité. Awa yo ozocrée bongo, oyebi ke bato otangi makambo baza bamarie, ocrée nini na bafoyer na bango? Tobangaka ya Nzambe, tobanga Nzambe. Mais en plus nakontaka na bino bapasteur te. Nga nakola na nsima sango, biso bana babe Sainte Marie Goreti catholique ti mokili ekosila. Migenyema, ta lelo balankei. Kitoko, kitoko. Totambwisa kamera kaka nde ezalaka. Message eza nini mpona matanga? Message eza toyolela masa na biso Suzi, petit na ngai ya palais, soda makasi na mboka oyo Angola na Congo. Mais oyo ya mpasi eza kaka pasteur wana nomodeleke. Akela pasi te. Pasteur wana soki Walesa. Walesa. Walesa Suzi afanda na Luanda ekekwa monene bongo na Kisasa banga babomona ndako nini walokuta olobomaka mwa boye ya na nzela te. Voilà, bozomona bana mikili, bana Belgique, bana monde entier, Odilo Mampuya, Luanda Indi, ba sœur balati bina bilamba ya matanga. Donc, sœur, maison ya nini? Si franchement, pasteur Walesa, na pena désolé. Nde nazwelaka ye na ndima te ye moto akosala makambo wana. Nga nayebi ye abikisa bato me na kama akoki obikisa Suzi te après alobi bilobaloba. Donc na désolé na vraiment. Na boya oloba mingi mpo eka oyo ofingi pasteur. Lisumu yango na boyi me na désolé. Misa nyao, misa nyao yoyo mwasi ya sango. Mes condoléances. Message ezali naa na message oyo aloba te parce que naa na mpasi oyo akufi aza ndeko aza famille donc oyo eza tiseni ya matanga eza uniforme ya matanga bana Angola bomona toa liboso ya mama Monique awa libanda mama Monique yango oyo bomona plein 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 ya bato donc kati eyindi donc Ricardo Sumbolo bine nalobaki deja nga kaka oyo conseil na kopesa pasteur Bible elobi ne touche pas mais ouais mais nga na touche ma pasteur na touche pasteur nga na touche yango Bible elobi ne touche pas mais ouais nga na touche pasteur po pasteur asali n'importe quoi juste seulement yeyo moto aorganise na ndenge ville. Pasteur Walesa alinga limbele, Suzi apesa na ye limbele te. Nini yango? Te alinga limbele ko. Apesa ye limbele te yango kanda makasi boye. Osilika makasi. Suzi aboyi na ye rodi na ye. Po aza deja na sida. Alinga limbele ko. Apesa ye limbele te yango kanda makasi boye. Osilika makasi. Suzi aboyi na ye rodi na ye. Po aza deja na sida. Aka sida yo aboyi na oui bongo ntango yo ozala kuna bambuji mai na omona bato na bacikaka na tozala te. Babike vie osoyeli mabe vie vie pasteur motema mabe te vie ya motema mabe tosomona na eglise ya bino oyo oyo bote. Message eza kaka mawa, tolela Suzi aza mutu moko te. Pardon vieux pasteur, kobimela na butu te na bakisi na s'il te plaît, nalobi kaka bakisi makasi. Toza olelaka Suzi, tolela Suzi po Suzi ezalaki dernier passage na ye. Tosali na Suzi na Angola 3 ans, azalaki bien mpe mabe mpe na bato mosusu mpe azalaki bien na bato, mais aza motu moko taki ya 20 te. Atikeli biso Bradley na bamama nyonso, bapapa nyonso, bayaya nyonso, atikeli biso mwana. Eloko kaka na koloba yango wana, Suzi atiki racine. Tozala motema malamu, totalaka mwana wana mpo na elongi ya Suzi na nyonso. Atikeli biso mwana. Eloko kaka na koloba yango wana, Suzi atiki racine. Tozala motema malamu, totalaka mwana wana mpo na elongi ya Suzi. Ngaka mingi na koloba yango wana, tosangani biso nyonso bana Luanda, toleli Suzi ndenge balelaka moninga. Aza moninga malamu, toleli akende apema na kimia. Merci. Message eza eloko mpe nangi naloba boye, Mike Nyema, toza grand journaliste oyo Jiba ayebi, Jiba respectaka nde naloba boye. Papa Shera alandango, maestro Frappe Place alandango. Naloba Suza kufi na bapete na ye ya général. Nike Nyema, Suza kufi na pete ya général. Nike Nyema, Suza kufi na pete ya général, bapete ya général. Nga naza lokola président ya Sénat na ndenge ya Luanda, nazozwa bapete ya Suzi wana, nazopesa yango Kandi ya Laji. Kandi ya Laji yaka nanu, Kandi ya Laji yaka nazo remplacer Suzi na Luanda, état de général. Batapoto baotala yo, batapoto bayoka. Pasteur Walesa alobi ke Suzi Ballon d'Or boye boye boye, prochaine ezali. Prochaine ezali kaka pasteur, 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 pasteur. Naboyi naloba ozana pamba, ozana na koloba bayibi pasteur ya mobali. Pasteur oyo. Pasteur Ebwele. Vie na nga tya na se pardon moto se akufi grand frère. Eh nini yango? Be cigarette mabonga aza cigarette. Ba grand frère, toi grand frère ye. Super son âme. Toi grand frère ye. Grand frère. Soki na pasteur ya lokuta. Nyike nyema, nyike nyema. Oh, petite Ezaka na pasteur kaka pamba boye akosesi makambo Beta Suzy. Kaka ndenge bazali kaka. Somo. Olakisa biso bon frère suka Suzy te. Prophète alukeli mbele. Te prophète akomai na suka. Esengaki aluki fini na kozongisa eso eza bana na ngai ya les étonnants de Fabrice. Yango wana esali nini fo asala polemiki na komba Suzy. Po bandimi basala nini? Bazonga. Po bandimi esi bakendaki na bango. Mais pasteur yo ata ndumba moko azwa su. Bandumba si ba réfléchi bazwa. Mais tomoni ba beau frère te, beau frère de biso tomoni ye te. Aza te. Aza te na ye te. Nanu te. Ake Congo? Nanu te. Ko pasteur Bundi wale sala posa ba bof bakende kuna po asambela bango. Boseka nini yango? Oboyi pasteur wana bilobela wana lobi wana vraiment esopi ye. Yo ya mosala Olingi mutu kimbele, olingi mutu kimbele. Solola ote ya maloba Nzambe bato babongola mitema mais yo oye na batricage ya masolo asali te. Mwa te komoboyisa bato basambela mais tokoboya Nzambe te mpo Nzambe oyo azali Nzambe alamusaka biso ya bapaster tout esopi yo makasi mais ekufeli te biso nyonso ya mabele. Pasteur wana alakisi ke bapasteur nyonso ya Kongo babetaka mambele yango omoni nga nasambelaka te po balembisa biso. Non, pasteur Bundi Walesa, ba sœur babi koya so Angola te. Maître olobi ni message yani bien habillé. Merci, merci. Te ezalaka déjà. Maître Anaconda, olobi ni mpona pasteur Bundi Walesa. Te bango ya nango baje na bango biso na batanga biso toyeba bapasteur pasteur ebandi na age ya 60 ans ya na age ni baza pasteur biso toyebiki pasteur ebandi na 60 ans na age wana okomi na responsable sisi na nyonso ya mokili ye na sisi nyonso ya mokili te so ayebisa biso bamambo seka toyana biso ndenge moko yalango grand frère mosusu ye grand frère ye ata nzambe ayebi ye grand frère ye nzambe ayebi grand frère ye aza grand frère leka papicho ye aza grand frère semaka papicho ata pesa moko bapete wana kutu faye topesa ye mais topesi kandi ya ladi mpo na nini kandi ya ladi azali na matanga ye atangisa ye jour nazoke kin nga mona oyo ozwa bapete te deya bakundi ye topesi kandi ya ladi wana fo tofandisa bato ye aza grand frère oyo nzambe pasteur surtout nga mondimi na regrete fort babi osambelaka kuna mpa na ye te nasambelaka kuna te nasambelaka na eglise mosusu mais pasteur osaleli omo ezalaka te okoseli mutu makambo ayebi te suzi ya na ricardo baya le 14 février toya nzela moko ya lokuta bikeko na bango batiaka na batemple na bango eza nyonso to eza lokuta moninga sa kufa mpe ekeko wana kosalisa yango epa menise vite fait je oye mpe nango na eglise ekeko wana na azalaka quartier oh walesa walesa azalaka quartier azalaka quartier azalaka quartier ekeko wana ya ye moko ti obele oyeka mosala parce que otamboli pene ekeko ti olakata voiture ya ye na mopeti na information moko le monsieur tu vois le monsieur omoni monsieur wana komona pasteur wana komona. Walesa ntango azalaki catcheur, ye il faut bakisi ne so ntango azalaki catcheur akende otiango pana tave akora bangole bakoma oyo awa tobi bangole te. Na ndenge kaka ya kiyolo te, nga bumbu te, yolo moke tonga biso yeyo bana yolo baleke moke tonga. Tala kaka pasteur oyo balobaki ana alobi ebele ana. Pasteur, yo ebembe na yo, nayebi so mpenza tufi na yo. Pasteur, soit disant so mpe pasteur, ozalaka wapi? Ndenge kaka yo olobaki mabe mpo na Suzi, yo nde moto okokufa. Omoni bakaleso wana, lata yango to bino babikini wana, lata yango, babiloko no wana, lata yango, mpo yo nde moto oza ncor. Ekeko wana aloba mpa na yo na ndako no na bana na yo, aza ndoki. Te, mibala Suzi baoke Kongo te, mpo baza bien na bamibala Suzi, baza bien. Pasteur nde aza ncor, azali na susi ya Suzi, babima na susi, susi ya boya yango. Amoni alobi bilobela ekeko, opesa bana na yo babikini, latango. Pasteur azangi eloko aloba, tata na yo, mama na yo. Pasteur Walesa, biso tu tomelaka gene, mais soki omela gene, ezalaka na maîtrise. Ndenge nyema akofilmanga te, mboka kaka Ngola, biloko modondo yango lelo. Fille de fille, yo fille de fille, yo ba fille bayebi yo elodi elodi aye lelo. Osala boye vraiment, pasteur, yo olinga nga ti pasteur alinganga. Pasteur Boulès alinga yo. Ah mais oui. Complexe basa. Ah, complexe basa pembe. Na désolé pour non mais non ya. Kozwa lisusu te. Oyo les étonnants de Fabricas. Oyo eza les étonnants de Fabricas. Osuzi video ene ya suka, profil na ye eza ya Fabricas. Biso toa les amis de Fabricas, toleli ekala ndenge ya madoti po moto amema Suzi Ballon d'Or Angola, c'est Fabricas. Toleli ekala système ya madoka nde eza. Journaliste moko mige wana nyonso eloko te, migende migende mokolo masolo, moto akangi na Lwanda se mige bawana, toyebi bango te. Na miniti oyo towana mige na bana yolo, mige nde champion. Ballon d'Or akei, ballon akei. Mige makambo na kati ya Lwanda. Ballon d'Or or oboya, asali mokili na ye taka sise balo asali awa, eza mwasi moko te asali yango. Bonjour, bonjour. Yolo mpena etongo ya makila, message ezali, toza awa, tosangani awa na Moniki, petit sœur na biso. Tumba tu ba union na bon marché orole. Yo bon marché wana nde ya role esu te, rodaka ba mitu rouge sheta na bien bandumba sheta. Arodaka ba mitu rouge. Donc boyoki bino moko, bana Lwanda, bacamarade ya Suzi, baimpression na bango par rapport ya liwa ndeko na bango. Toza na Lwanda awa, précisement chez do na Monika, chez mama Monique, place toza na Suzi aya libanda na biso na kati molunge plein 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 ya kosala autre melate. Donc oyo bomwa toza libanda ya mama Monique, plein ya craquer. Fabrice Nseka, boss américain, David Lutete, Kelly Tsumbu, Angeps de Paris, Odilo Mampuya, mpe nanga Willy Musheni, Kelly Tsumbu, Angeps de Paris, Angeps de Paris, Kelly Tsumbu, Fabien de Pinto, Asera Film, Lidi Masosa, eluka bafere, eluka makambo ndenge ya lara. To na day chez mama Moniki awa, omona ndenge ya lara na kati plein, libanda plein. Donc kaka nde ezalaka, bomona toa libanda mama Moniki awa. Donc makambo yali awa, donc somo, bana yolo basali babilamba, bana les amis de Fabrigas basali ya bilamba, bamasane mpe ya vide basali ya bilamba. Donc tozosalaka boulot ndenge ezalaka rafu ngindu buka lelo, lamba lelo. Donc tiela bainternaute image oyo. Po esala bango bien donc boulot ça continue. Bana yolo baolela Suzy net na film donc ma plein. Bino boyi me prêcher bato par rapport ya liwa ya Suzy et puis par rapport ya témoignage ya pasteur na biso. Babu Senseka boss américain patron européen patron wa Angola. Toza na posa ya kolia damashe yango wana eza mpona moto nyonso. Ntango oza kolia, oza komela, okoyoka mbota bagénéral. Ibenema bosi américain Fabrice Nzeko na mosika, tobosani te Sylvie Malenzo, Rachidi Kola, Papois. Oh, Memba, Christian Memba, Leki ya Brava Masamba. Thank you. Alex Kumakwata. Voilà, bana monde entier, matanga epanzani, toza déjà awa 22 heures. Bomona bato mosusu bakomokende bapalin, matanga yango oyo. Donc bomona batu, donc batu. Merci na bato tout botiaka biso poids. Na profite napesa bon retour au pays na ve na ngai Moses FBI. Mituka ebele Moses FBI Kolo Bakar. Bon retour na Namibie Moses FBI une fois de plus. Bon retour au pays Moses FBI patron. Mituka ebele na Namibie. Bon retour au pays mauvais. Oyo ezalaki toye kopanza sango ya toye kokabola mawa na ba famille ya Suzy. Matanga eleki bien, opération eleki bien. Pression par rapport à matanga eleki ndenge. Nao remercier nao David Lutete mpo na soutien ye aza na Congo a soutenir déjà kuna soutenir mpe na ndenge ya Luanda. Vraiment merci David Lutete. Merci David Lutete. Vraiment David Lutete. Pasteur Kona dato amai ya. Merci David Lutete, tosepeli na organisation ya biso biso moto tosali yango. Moi Ricardo Zumbele complexe de Maestro. Mais eleki nango bien. Makambo nyonso neti na film tokomi deja 22h, makambo eza bien. Famille nyonso ya bandako nyonso na ndenge Angola balandi. Awa okobunda ndenge nini? Suzy abunda te na matanga bato, bongo yo okobunda ndenge nini? Eya lokola Enoch akufi lobi, yo ya kobunda moyen te ke kosopa yo. Enoch pression matanga eleki ndenge nini? Tokabwani bandeko bien je pense. Te matanga eleki bien, boss atinda 5 lobi, yo ya kobunda moyen te ke kosopa yo. Enoch pression matanga eleki ndenge nini? Tokabwani bandeko bien je pense. Te matanga eleki bien, boss atinda 500 euros. Bato tu bale bameli latim tala kaka susi balado toto afutele pale garanti kutu etikali naluka motaki evanda wana aza na pale taluka nga abenga nga 00244 931 92 64 18. Merci, merci mpe na ngai, mpe na ngai Moses FBI omoni Fabiola te de Fabo ndeni matanga eleki na mabele na yo, matanga eleki ndeni matanga eleki mpena pose ba jeune baye ba civilise mobulu te eloko te vraiment tokundi sere na biso vraiment na kimia na sepeli ya trop. Et puis bord na biso singela biso to selon pourquoi tokokwata d'ici la semaine prochaine déjà bokozwa déjà manager yo mige aotia bino ata on prend bo comprendre oyo eza basote semaine prochaine déjà tokokwata de Jésus oya. Donc on se paye quand on met là. Nazo remercier susu Doni Ngoba na Dani Kule pour Doni Ngoba na Dani Kule, Doni Ngoba na Dani Kule. Kongwati Sébastien C8 pour na soutien. Vraiment merci. Mbila eh, mbila donc. Mbila magana reta. Donc waloba. Gelo wata yeyo. Yeyo yo yebi makambo oyo mingi mingi mpo na goga na 500 euros mpo na Suzy Ballon tola balibanda trop mpo na Suzy tovanda mingi osala ebele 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 ya kale na ndenge palais ndenge chagwala ndongo nakosa biso ya indusa mais mingi mingi mpo na goga na 500 euros mpo na Suzy Ballon tola balibanda trop mpo na Suzy tovanda mingi osala ebele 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 ya kale na ndenge palais ndenge chagwala ndongo nakosa biso ya indusa mais mpe ya son âme mes condoléances na famille Suzy na part ya Héritier Watanabe na kati ya Luanda mpo na Gelo Wata frappe le noc eza mpona kosala sécurité ya Suzy mpo aza ya biso ya ntongo ya 6 heures donc mingi oloba eza te mais mpasi na motema nde makambo Angola na maboko ozala mpena kaka nde toyebisaki bino tokomi na suka. Bon retour au pays mpe na ngai Moses FBI. Bato oyo nyonso bazolanda yo nayebi te boss Raf Ngindo ayebisi nga bi pesela ngai mbote parce que wana petit na nga makasi abi nakomisa bambote pardon. Wana chaîne na nga wana TV na nga mpona kopromona kotrike meme na yo. Nayebi kobeta kati na boss. Nakotrike yo. Raf Ngindo, que Dieu bénisse Congo promo. Et yo moko Raf Ngindo donc voilà. Ba Raf Ngindo baza bato nde ya ba biso. Biso nde bato ba Raf Ngindo banda Kinshasa. Ti ba Boston, lelo akoma na Dallas. Mais tant que tobandaki zolozinda na ba Raf Ngindo, bato ebele banda kondima pe te, bato ebele banda kosala pe ba fier. Mais lelo Congo promo tala ndenge je panzana je nteke ti na ba Afrique du Sud, nteke ti ba Dubaï, nteke ti ba Kenya, nteke partout. Kinshasa kutu n'en parlons pas, mikili n'en parlons pas. Donc yango tolobaka toujours, vieux moko alobaka eloko moko wana na video moko que Dieu bénisse Congo promo. Ye nde moto alobaka muluba alobela ngo na tonalité, tonalité baluba pena. Donc ye nde moto aloba koleka biso tu, mpo bato tu basala publicité ya Congo promo, tokoyeba kolongola na bango yango. Mais vieux aloba que Dieu bénisse le Congo promo nde etikalanga, parce que ozomona Congo promo ezomata. Donc ça veut dire que Dieu aza mpe kobénir Congo promo. Na petit mo aloba ke Congo promo nde makambo. Sere na biso mo baloba ngo alataka jipe na basandale moko boye, abeta altanga kutu nkombo na nga mpe boye nde moto na bato basala publicité ya Congo promo ya danger bango wana. Après voilà, donc côté azali Raf Ngindu, bambote trop napesi bana USA tout, bambote baza boza na motema. Donc toza na South Africa, faut to reconnaître bato bazo régner.